tous. Si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le Congo ça, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Kuli Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Le président Tshisekedi a reçu ce lundi 7 décembre le Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilukamba. Le chef de l'exécutif est arrivé seul en fin d'après-midi à la Cité de l'Union africaine, renseigne la presse présidentielle. Le Premier ministre du gouvernement de coalition a eu une entrevue d'1 heure avec le chef de l'État. À l'issue de cet échange entre les deux personnalités, en l'absence de leurs collaborateurs, le Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilukamba ne s'est pas exprimé devant la presse. Vous venez d'être reçu par le président de la République. De quoi avez-vous parlé? Mais le président de la République me reçoit souvent ici. C'est pas la première fois que je suis arrivé ici. Non, je ne vous ai jamais parlé ici. Jamais. Mais ce serait une première pour nous, ce serait une très bonne chose, Excellence. Non, il faut attendre. Excellence, par rapport au discours... Sans commentaire, sans commentaire. Cette rencontre intervient un jour après le discours du chef de l'État qui a annoncé sa décision de désigner un informateur pour identifier la nouvelle majorité. Le président Tshisekedi a reçu ce lundi 7 décembre le Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilukamba. Le chef de l'exécutif est arrivé seul en fin d'après-midi à la Cité de l'Union africaine, renseigne la presse présidentielle. Le Premier ministre du gouvernement de coalition a eu une entrevue d'1 heure avec le chef de l'État. À l'issue de cet échange entre les deux personnalités, en l'absence de leurs collaborateurs, le Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilukamba ne s'est pas exprimé devant la presse. Vous venez d'être reçu par le président de la République. De quoi avez-vous parlé? Mais le président de la République me reçoit souvent ici. C'est pas la première fois que je suis arrivé ici. Non, je ne vous ai jamais parlé ici. Jamais. Mais ce serait une première pour nous, ce serait une très bonne chose, Excellence. Non, il faut attendre. Excellence, par rapport au discours... Sans commentaire, sans commentaire. Cette rencontre intervient un jour après le discours du chef de l'État qui a annoncé sa décision de désigner un informateur pour identifier la nouvelle majorité. Le président Tshisekedi a reçu ce lundi 7 décembre le Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilukamba. Le chef de l'exécutif est arrivé seul en fin d'après-midi à la Cité de l'Union africaine, renseigne la presse présidentielle. Le Premier ministre du gouvernement de coalition a eu une entrevue d'1 heure avec le chef de l'État. À l'issue de cet échange entre les deux personnalités, en l'absence de leurs collaborateurs, le Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilukamba ne s'est pas exprimé devant la presse. Vous venez d'être reçu par le président de la République. De quoi avez-vous parlé? Mais le président de la République me reçoit souvent ici. C'est pas la première fois que je suis arrivé ici. Non, je ne vous ai jamais parlé ici. Jamais. Mais ce serait une première pour nous, ce serait une très bonne chose, Excellence. Non, il faut attendre. Excellence, par rapport au discours... Sans commentaire, sans commentaire. Cette rencontre intervient un jour après le discours du chef de l'État qui a annoncé sa décision de désigner un informateur pour identifier la nouvelle majorité.
oyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te, nakolanda kaka nzela na yo Yesu, nzela oyo ekosaka te. Alleluya. Nzela mosusu te nakolanda, bobelisi nzela na yo, nani alakisanga nzela ya solo, bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te se yo Yesu, nzela oyo ekosaka te, se nzela na yo. Bayebatalelaka yo, bayokisa masoni te, papa ya borphelin bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna nanga, alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance nakoyemba, Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na tango ya pasi. Olobi na ngai natie liboso na yo banzela mibale, kufa mpe bomoi. Kasi olobi na ngai mpona bomoi naye kososola ete yo nde ozali bomoi. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie, nzela na yo eza nzela oyo toza na assurance ya avenir na biso. Oh Jésus, nzela mosusu eza te ebobeli nzela na yo. Nzela mosusu te nakolanda, bobelisi nzela na yo, nani alakisanga nzela ya solo, bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te se yo Yesu, nzela oyo ekosaka te, se nzela na yo. Bayebatalelaka yo, bayokisa masoni te, papa ya borphelin bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna nanga, alongolanga na maboko ya baini nanga. C'est avec assurance nakoyemba, Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na tango ya pasi. Nazalaki mpate oyo abungaki nzela, kasi otikaki lola oye okiti okufi kaka mpona kolakisa ngai nzela. C'est toi le bon berger. David alobi, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Oza mobateli pate oyo amemaka ngai esika matiti ya mobeso ezali, oye nalia natondisa malesa. Oza nzambe na ngai. Oh Jésus. Alléluia. C'est avec conviction nakoyemba, Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na tango ya pasi. Nakabela yoki bolenge na ngai, ya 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 nakabela yoki bolenge na ngai, sala na ngai nyonso olingi, kasi na suka nayebi te naza molongi. Alleluya. Nzela na yo edesevaka te. Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le Congo ça, je
vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Koulimedia TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés.